Bonjour chers auditeurs, bonjour téléspectateurs Nabiso ya Lisolo ya Congo. Car un journaliste Nabino Justin Dombela na yesu ko sepesa bino ko satisfaire bino po boleli mingi. Bo bengi na ba téléphone Gislaine tout ça pour ça mutu alobela biso en tout cas muto bino bo senga ki wana boyebi wana. Surprise yango mais avant ça na opesa mbote na président nga depuis les États-Unis Bobby Batanto oh il y a une maman Niclette motema ya maman Niclette a pesa mbote na pesa mbote ya parti ya Chrisville na pesi fiston mweni mbote na pesi marka bolende le mbote en tout cas na pesi pe mbote na bana États-Unis nyonso en tout cas salon ça ka moko na États-Unis et là salon Espa donc pesi ko za pour ça salon soin de visage manicure pédicure coiffure à bien perruque à bien donc salon ça ka moko et là salon Espa et puis na pesi mbote na bâtiment street Chrisville na pesi mbote na vice-président ya fondation na biso fondation na biso ya chef Bobby Batanto na pesi mbote na vice-président monsieur Joe Batanto na pesi mbote à partir des États-Unis babi confinement toujours bomi batte là tout ça on a pour ça na bino talara Soficom monogramme yonde bino de bosala biso donc faut bomi batte la po biso to zala bien sans plus tarder na kopesa mbote na invité na biso Pasteur John, l'été a pété. Bonjour Pasteur. Bonjour ma sœur Kito. Bonne santé malgré tout coronavirus, santé sanéreni. Santé base, santé penda côté wana. Nous avons ça grâce au na mérité. Donc vous avez santé malade mais ça donc vraiment merci pour nous. Nous sommes bien bola mon ayo ndenge maladie ça ba corona mais biso toujours épargné. Puis toujours continuer koloba. Peut-être vivre vraiment merci à trop gloire à Dieu donc mingi bay barati mingi bakansaka sport ba merci Seigneur fois la muka abeti kop muka zimbongo wana komisi nzambe or nga au contraire na ko la muka nga pia kana ne logo te mais sono monika santé na la mukina tongo simbi na za OK ce qui fait nzambo zapi pourquoi na lobi boyo vous remarquez ba taxi automatique mituka automatique ba moto batu musu basalo kwa yona nga pala mukaki na prochaine ndenga mesana la mukaki mais ayaki ko matana moto voiture camion bus combi taxi bis oyo et comme ça bango na destination te basuki na nzela misusu batena ba choc à libelo so hotel quand toka zaka mutu moko so makambo ibele nzokande ambiska de fetike na pante donc moi na vie soko moni so comme tina age au comme lelo nzamba pesio vraiment privilège ya kozana sengoneti batu nyonso bazala kumisa nzambe pourtant totombaka na nzela tokuta na batu misusu azaka neti yo mais na moi handicap na moi ezate que yo le kiye to yende manka to yende masumu le kaki était nzamba sala grâce à qui il fait tant que kwele li okumisa nzambe yepe ne pas dit que so ka bongonde aza na des faux be aza muto masumu to te mais sengo nyonso quelque chose en avantage bien na vie to sana nzambe pona suka to kuta na place à lingelela talaka mbote niki misi ba branche vous comprenez ngo one de base to ko penza. Mais pas ça, bazolo bakeno yo zonzime la coronavirus te, zonzime la maladie au te. Donc c'est que yo za même esprit na ba congolais o bazonzime maladie au te. Te na lobi te que coronavirus c'est ça te. Ezali na ndimaka ngope nazoluka ko tosa ndenge ba lobinga pena mibatela na umela. Mais nazo tiango kate po yango te mutetinanga na mukili. Corona bimi lo kwa na biscuit oke na voiture mo be vitesse be ou ba kwa kisiko libanga moko ya munene o soko sala ko tout on peut camier baluki bokufi siko na loye ba ki libanga na kanga misi na kele tout nango ou bien ça fresh au fenêtre simba devient pour payer les kanga na lik c'est ça corona na so manofre corona eza bozo kumemangona est-ce que malade ali bosé bo mabatino mukili ça corona to tanga ba cimetière jeune nombre ba tutu ba kofi na corona kongola ba cimetière moko banda mukile banda tilelo est-ce que malade ka corona ndeko ti batino cimetière kolik moi malaria succès ça là asila pa comment kwa mutu moko asila ba obi baba sida tant bayaka babimaka donc malade musuti lo so gagner corona malgré tout ba cheke kate ebola choléra ozui na 6h30 musomba sotiki na mabele ozomi sumba na makilo sumbi na michopo mutu musuku to auta motema so beta suita kati motema kia ata be motema ngebi makota masoko po diarele ke memina motema kote sa ngeti tindika maladi wana batangango
Pour corona comme on a dit comment je mindele ba moni pour ça pembe mindele et quoi il manque de ba publier ba maladie bi mele biso ba ibolo aussi c'est tout le monde en Afrique pourquoi ba coach en test là non ba no makama mike corona ça moko ba maladie neti maladie ye le ko le esika to yambia ngone sengo mais elle mo pour mon frère et comme neti o bela ni corona quand qui sont en pharmacie 100 francs o mel pe qui ça corona ça ni corona et s'il plaît na so pese ba schéma ta maladie ngana sepela nango ti lelo nangarta na lo nakuta nango bipoti bo makate yesu bipoti bo mamut ah to ça il ngo kisi to ngete mi su pan et so nyango mo bipoti vrai maladie mais balinga été na to ça comprendre corona eza maladie yena mu pepetant to timbeli système a kisi nango bien té donc moni lezo bi maladie ngo eza na kanai et puis sur tali d'autre part maladie ngo eza comme si kolomo kilipe après si biso frame na monde poto comment il avance à dominer mukili na ko pesa ngo valeur ko le kaye mutasala mukili cha biso poto to seto wanga nai na peut-être ça comprendre chez mana loba basi na belangwana ko le mukili to kipake su bienté o mona mutulelo ah ngambe dina pe me utina ye mutazo peso confesse ko vivre mo remarquer ni nzambete batu mingi ba reconnaître kanzambe kana lera piaka c'est mutakomi piaka ndoko mona so le kimu ke banzembo nzambe a siffler ya munoko Ave Maria, la mokate, bisote comme là. Mokate ce que les kibandaka ba prière à yomoko. Comme la capitale bangu qui a Jésus, mais sorti comme bon na poche, yo yebi. Vie. Donc on va chaque fois. Corona et tchebi se peut catch. Makambo belle personne qui en ordre à partir de corona. Parce que bi que baba réunion c'est ça la soupenzate. Ba hôtel c'est la soupenzate. Mi balo bazaro bima pa pamba pour kotika basi basi ngaka butu basi tarabasi na mbeto ndire moyibi abimi 5 la tikimbo na mesa on dirait mutako futanyo biloko na tout ils sont normal mais n'est pas dit que yangonde bank exception na vie ou bien to komi mal à l'aise à partir de corona non est-ce que ça na bateau ba le cap si corona ça te ba kuta ngo pe ba belate musi sur le bananga lo kuta bo maka oui biso tu to ba tu me mutromtaka na mukina ndenge na e maka tu to ndenge moko. Mais pas ça, babi maladie, ils ont frappé quand ils ont lobby. Ils ont maladie, ils ont frappé. Et puis ils ont babi, ils ont quand nzambe, nzambe beti biso parce que tout ce monde a mis bal na bal baso balana, tout ce monde a mabé comme ma casse, ma mabé comme belé, on babi nzambe frappé biso. Babi ils a fin du monde, donc comme déjà la fin du monde. Comme à la fin du monde, oui, on peut na ligne, on peut y a poto baé. Mais babi to comme dans la fin du monde. Ngana bie ya po banyonga mako kwa mapele kinga mutu na ko futa te bana bilela lela ngape na force mbongo ezate na bimina ti ridicule corona ya po na luka ko mi jembi kanga moko lokwa corona ye ngako demona tama na kisolo mabena benda apelo kwa mbwa so ezata corona ezo ngana kende po ba difficulté leki méchant ngaso sana corona langa ndam na papier pardon na pese kopo ya ndamba corona mukomsu na ke makolo makona moni solo mo benga bio fait sa corona ntaliboso ya mbinga noko njonde solo batumbi pine nakate solo pine on dirait corona ya kabongo ngamo na bien oh solo corona chini te eta pine na regretanga bia fait sa corona nate ça comprendre pour mais ça n'a pas copie et simbité que ta ko songa ngama makolo tala na kisasa to vivre na makambo ebelo ele ki corona na passe malgré tout to banga corona pour zo ravager to yebité to za na souci à battu na l'air danger ya comme souci à ko pesa baninga kimia babonga te mais bazoma kimia vu que to yepe na mukilito participer to pierre bango ngote ken banda ko belé bana mingi ba inena ba mama likola suffisant mama est-ce que batu yeso benga maka basi c'est ba classe kilo na vie to batu basi c'est ba classe kilo na vie bango to bazoma misela malonga est-ce que batu tu ba la c'est na classe belé na classe ba yimba les premiers est-ce que batu tu ba bima français qui to on a ba anglais na classe bango tu bazoma misela malonga boni boy na bana maka machema mukilo so mona tala to comment ko tambola na ba dette morale moko oje ba te ko lobela nani mutu mususu azana courage ko luka nzamba pesiye mais mbongo zo kutana ngona ko futa mais zo se pelisa ete siko foti na ete musalo abenga mela sala yango wana mais muto siko azo futa bango comment ko sana sika oyo mbongo zo kota ebele mais pas balongola tane fils que oyo ko pesa mutu na mo valeur que sana famille futa la liaka mais aux autres ça exemple yo soko ça 1000 mais batu basala ka 10 soko longoli ata bénéfice comme longola 500 au pesa baninga nyo sonné belé 500 ba kabola pour basoma kimena ba perte ya dépense sociale mabe
Mutalingi soka bimisaki 300 et bimisi 1700 na kozwa bombi 650. 50 wana nde apkabole libino lokwa ba travailler peso ko se motiver bino maso njoko la bino na musala. Olingi gagner tiwa pi bango ba nyoko matiwa pi mbasa ko musala malamu. Mabesa na Congo. So na bi Congo te partout dans le monde entier. Comment mutakosala musala mérité pas foutre ma popé ça est au bandi ba deso talaka ka mikolo ekoti. Comment mutasali azo na kate ki ekoti mbongo belé. Alors c'est la salaire na fait du mois pas bandira musala lundi il y a le premier oté mbongo monito so mananu boy bino bo c'est mais kino tale na ndao ba mbongo afuta ka bino kutu te ya ebele ko le kawana azo pesa ngo bana na ba ke no somba ba cadeau pour na jouer anniversaire. Mais bino bana ba famille bolia ka bato zo kotele mbongo ya zo lokumu mbongo anso bozo kotela ya zo bomba ngo asomba ya ko sepela kutu asomba ki eloko moko simbite aboko kendo zongo sango me dundi mbongo. Otosoma ki ninyo combien? $1600. Et quand quitte ton que nous sommes dans le magasin bakangi mutango voyager tana no wana perte ya eloko asali 1600 ki ofele auquel on pas cité bao bazo nyoka mapona ko sala musala na efute ya koma muto ba pesa quel respect bato ba nyoka makana c'est pona ko lukela ye o bazo kotele mbongo soko comme na fin du mois ora longola ne fils que on pas pesa bautala begizo tozo kendaka on m'a une église normalement ba toute une église que le ko bata corona. Tout le monde église à Corona, vous c'était. Vraie église, n'a pas non consulté. Je sais que vous avez un pasteur, vous avez un bon MP, ça va moi ma bonza. Un pasteur té. Est-ce que pasteur n'y a pas de bazoté? Bango tu babenga mi nanzam. Est-ce que pasteur n'y a pas bazoté? Bango tu bazana ndenge sa matindeli. Yeba qui place moi ne fils comme comme mona bien avantage magui ya kaka. Et belé ngabite n'y a pas mabe. Tous les pasteurs relaxanga na mala muna mabe na baka basa ba pasteur pour babenga mi nanzam. Ngamo pe kombe ba lobana ngana c'est faux. Tant ni histoire c'est que c'est vrai. Ndena tia rabino ndina sa frère pasteur to yebite. To kuta na porte alors l'homme na to ça lokwa ba fufu na kacha chenge. Ba chenge na kacha fufu lokwa sa pembe mona na raté. Na kiyungulu na kokita te. Ndena so ba schéma. Pour na zo mona ba to ebele ba okende église. Ba zo betre bango maboko na ba pasteur ba zo ko prier bango nde ba pesa ka. Bambongo na kosunga église mais que nous tala batu wana nde ba tie petit peuple catch o bazo nyoko la bango ba futa ka bango te mais bazo nyoko na misala donc ti batu mingi bakima RDC ba kenda bamboka ba paya ba kenda ngone sengo na ko soutien pas sédique pas sina méchant musu se pas c'est ça qui a yemo ko koka mais moi si bana kota ko la famille baza abo ma penzo tabima courageux asala musala pa mériter na musala ngo asala ka pe bandimiye li futa ko futa nde bato batali nazo mi boma to komi le kola bato bazo ko exploiter bango na tango tipo o bando ke sa misa aux États-Unis nazo fungola yo biso ba africain au moins tous les jeunes garçons jeunes filles na balabala bazo tambola mécontent mututu mécontent kota zolala mécontent et la mazolata mécontent et si kala ka moko mécontent biloko azolia mais osomona mutu azolia biloko na yemo ko soka kati likuita duna zoni saka mutu ndire matanga yoki ya famille asobaka nzalo ekobomisa ngai avant fufu penda dia to baby bandeko akati ya tena musu odundi boyo ngantike madesu wane lala echache komi na ngai moko ata fulime ko dublango mais soka dundi azomela fufu kwa kinini dana fufu ana posa alia tonda mais ayeba teke lekina munoko posa ba transférer mbibi na ndenga kotongola ou bien et tout alole muti adunda ngolo kwa cho de chapeau na ebite na lobani po ba mbibi yo mona kisasa ko pesa mutu bon appétit bi pesa te ngapa na pesa bon appétit fona telo zoliani so moni shawarma so bon appétit puis mutela bilo yitoko bandaka bon appétit aussi ça bon appétit merci po na goût na langage merci mais ya biloko biso to lia ko oh mayewe sangana na lumba oh mwembe kwanga oya mama nkoto bafu o balongola ngo ba posoli kolon dire bima ba loto we ba kwanga wana e vanda pe na made soir mena lelango moins cher ngai non yebiso ya on des arabes na baba to tambola trajet ma colonne beta 10 km à pied on dit na 50 trajet 100 mètres ba kwanga wana et qui t'a na mabumu lo cabinet we ba wesa cabinet we qui t'a tum n'était ça comprendre na o yebisa yo moninga pata kutana corona ko lekanga pour sentir que nzoto eza ngaite pona kota bikota
na charge bi charge ye banzoto nga na charge tala na ba no makamsu po compléter na ba no frère na charge bi charge na nzoto nga na kola pende sika penda na habité nga na corona to kokuta na boye peto pesa ni mbote pa biwa mobali leka na biso yo na kokaute po na biso nga na fournissement depuis que kola na nga na ta bébé 5 à 4 ans 6 ans na kota classe bene tozo sakana na baninga to beta bali mama benganga wana koko na biso to zakine pembeni koko na biso mwasi akufa tango yaka ba kangiyo wana bani papa na iba kité o ibité ba fanso na sama cool ko tongola sans motif mama si manzo te zapio lungwa pio na likate bo sundo mbango pia mama ninga bo manga na zo sumana likamna ibité zo bane ba fournissanga yi o bo batela kona na so fritala soko les gars ba ko tongola te o zabi bela na kisa songa mikolo kolia mabe otamba na barabara ba terrasse mai nyose koma barabara se koma ka mai poto ba humidité faut sauter ba kiai o kende be ba sola pina ko te ba tumba kite na zolo soko lia ki bien te ba dégâts so bi ko tala na ko sauter to vivre na te donc na conscience moko neti ba to ba na cachot mais ba zangi nenga ko s'exprimer makamsu to vivre ngwa ce ko betela nani mutema témoin que l'autre a bisika ba tumsu to so fanda biso nyoso so ko tipesa ngana fanda ko beta kanon o la fandi ko la fulu ene yangonga sola nye ko sala na ole na so ko to kwa ndeso a chicler ndeso so comprendre na ole bisa yonga ko mane ese nenye o bisi kwa chicler na yo kango tellement trop na bi habitué yo ga habitué ndeso so comprendre base schéma vie période keba n'est pas dit que ce que bongonde wa challenger té na vie faut te bagarrer tant que simba to c'est la batuka na finale ko équipe atane bandele to mona équipe ne bandele beta mabe ba wolo lango balata fares mo tala mudinda ndone na makolo bazaka ba jogo bato bazwa chance ko lekana ba via ligue cité na ba famille richité ba tangate mais bazaka na technique de guerre courage d'esprit on va balata fares a kitoko te po parcours na bango méchant nzoka na makolo ba ba le po bazaka na mbamba na vie ba ko ba couleur to ko za récite ya mo le ba koma pe batu na vie et on ba chaque fois na vie ko dénigrer ka mutu te tous les mutaza mutu ndena mona pire ngamo boy na chiki mwana mwana basi surtout bana basi azul le 4e yo nda solela na za million école papa na maman faut ba changer école ngana besoin de combien o tela yo moko na niveau ya bagage intellectuel na ngana ko bi ma 4e na teka mugabi 40e mo ko 4e yo ole na ko se prêter maman penda gaspiller bon école biso ba 43e yo tozi ba 49 lo kana kanga kolti na chemise ma papa ya tele ka ke ni pas tel péage nga koli ya sukina comment mu kolo ba na 5e matisa bazo matanga kanda yo yamba suko matime ko tanga otenanga oui maître mais professeur non c'est pas là mbango kutu mama mona bulletin na 50 ya suko penda soko ratenga 49 nazo c'est pas là mais faut mona ye ase mama ko na trahir papa na trahir papa yo na mona na kama fiana na luka na mona ta ministre na luka ina mona ta ministre oko suti ka boye akomana koteka na wenza mbanza mateki on comprend so ko lelo alela la 4e wana ekeiwa wapi pona bisayo yo mena vie batu misusu ba 6e classe ya ba manka neti te melelo penza mafungola bazo esengo na vie mutu pamba za la kate vie za na leo ele ba okoyi ko zwa po chite batu ba seki mena suka pa zongi so na mouvement ndenge vie za oya kufite zala na mona joueur ba seka match mo pas za footer mais ba supporter ba abima mais na suka match yem ta chabi pa grande équipe ba betele maboko komiti ola raté parcours à via mutu za challenge mutu netinga natanga te ya yoni ni famille nanga ni nani tokuta na nzela ozo pesa nga foti na likambo ya nga soki na pression okosala ngo te komanga na yebete tokuta na
Oh, yo vraiment ça fait longtemps. Bon, ça fait longtemps, ça fait longtemps, yani. Comment on a mais à mon avis, tout le monde a bien santé, bon courage. Moi, tout le monde a bien banana, il y a bien zakabo, il y a yoni. Na vie, moi, je ne fais que tu auras, ne fais que l'objet de l'obalité. Batu babonga avant, batu mona bango bakoya. Yo kanti na tangu ya kala Abraham, batu batu bakoya te. Monsieur ba relevant. Yo kanti batu lo so ba fena ba gombe. Bazaka batu ba utana gombe bakola na gombe. Gombe re bana gombe bakoma ko fana kinga na maluwe katina na maluku. So betelo parcours ko artia ko lelo ko kam. Omoni biso, omoni pe côté ba kota tala bango ba mayanzi. Akomi mukolo mena mayanzi. Wana so ba biso to kola ngabo ete biso to kola mingi na gombe. Biso to kola na kalina. Biso to kola na rarara. On prend na prince partout. Na prince partout. Oui, mais place comme si on place au zéro ça. Au sukolo te mayanzi. Pour qui mandenge de schéma vie. Banda mabe suka malam. Soko bandi malam créer lango protection timu kolokolo na kilo zakana malam. So quitté. On va vomir la fin d'une chose que très bien. Biso ba parcours à quoi ta auto ça na suka to pesa sen. Bango lokwa ba suba kamia sika ba kwanti ba pesa versement malam. Biso kara kizaka et sans ça malongate to kendo kubula ko ta ngumba. Allez au matin à 2 minutes, retour aux ongles au fait, les yeux na ba client. Pimpi à tes até, on s'en mis. Bolongo, on va camion au bon marami côté qui ya selemba. On va camion na roba tu chez ma vie. So ko kina angle ate kende na bay. Mutu ko langa. Tant on a moni que vieux so simba te na position te na ko engagement pembe na ngate. Comment ngamo ko na zo rafi na charge te pendant une semaine très bien. Là nos engagements mutu na bombe ya mona ba difficulté na ngabo kwa sekanga. Avec un église au botala les enfants jamais na boyelo ko wana. Mais pas ça. Babi bana chang basali des autres lobby po ba mona ki ba américain ba koti na mboka. Mais o biso to yebi ba frontière eza okangama ba aéroport donc ba lobby faut les ozalate. Siko ba yeko ça des autres ba bamba mabanga yo sa mosala nzambe. Tant que serviteur de Dieu au monia o malamu par rapport à corona ba lobby ba yo pesa biso maladi ba yeko injecter biso ba vaccin na bango wana poto kufa bien siko pona yo mutei olubani ngana moni obidi ke ezaboke ndenge bayaki bako bango mabanga te bako ko sona bango dans le calme batuni bango boyeli nini mais comment va voyager ça te bino bo sali voyage mission na bino zani et puis ndenge bakota ki est-ce que ba annoncer ki déjà avant que bango bakoya na télé beto yebito moni makamsu swana ba ope bazo bengana bango ba na raison po baza bana mboka balingi ba infiltré ba kota te po to mina période faut ça l'attention est-ce que et pas na bino so ibokangi porte bolali bo surtout na temps na 4 heures okendo subo moni mwana quartier ça na sa na bino na divo alali et so repese ka confiance po bokangi porte ça ki te malai na ndako loko sama na quartier o mana je komi keba tangu to ça ya monde entier to lingana ba vieux kende pona kotala waza mais soko moni comme le kambo ba pekisi ke mutoko tapa muninga te. Bon respecter partout. N'est pas dit que na quartier ce besoin ndako 10 étages, baninga ndako kikuku, loi ko zalaka pona batandako kitoko loi ndo yabakiba, mutandako kikuku ko pesa loi na quartier te ponda kuneza mabe. Non, bino tu besoin défendre le quartier na bino faut pesa ngo valeur boyo ka payer. N'était ça comprendre. Biso atato za pays mo ba kipara biso penza te, n'est pas dit que to pesa laisser aller na batutu baya. Bana tchang pe basali ke loko moko ya bien pona ko protéger Congo na bango. Il fallait pas se justifier comment boyeli yao. Or, il faut pas cette information na TV que batu tel bagoya pour na makambuta tel. N'est pas dit que ce osaka mundele pana bino boboy oyeka en Afrique oye. Pour on a des mundela comme ata bimeli na nzela manyanga. Ata yaki na bateau, ata bimeli soka bimi bo monika mundele le ka mundele. Et puis bela mindele batu na ba mikanda te ao. Na bita mikolo baba yeba. Ah ba ko tu no mwana mboka mukanda ko le ka mundele. To mona même na terme c'est ba caméra roulage. Si vous avez un peu de temps, vous avez un parquet. Salut, messieurs. Salut. Non. Or, là, quand on a fait un peu de valeur pour y coller. Ceux qui sont bien, nous avons respecté les bandes de Salandengue. Nous devons comprendre. On a pas si faut dire maintenant que Mindelo Bayaki. Bazan a droit à battre les misabino, mais Bazan a droit à baser pour Sungaire au Congo. Mindelo Bazan. Ba étranger ba pekisi ba vieux kita comment bino boyao comment bo kitela ki wa boyena nzelani yango bana mboka basirike pe batelemisa bango mais si ça pour la justification moko réel pour ko aussi sa maladie de corona on est ça mabete oui na mto besa yango donc bango basali para bien
biso pe to sali para bien mais na moni mabe po babamba ki bango mabanga soki balobi ya solo mais na moni pe mabe po bango ba justifier ki ta fa ba leka ba ki ta ba pesa information que tin ba tout tel ba ko ya wana so mutu musala ngate msate to une information ba po ba aider c'est ça et c'est le moko ça na lo ki ya kakate mutu to alingi Congo nga tous les mutu lo ba malamu à Congo c'est ka lingi Congo mais ce ka siliki pona likambutel bo pia kena nous faut tité po bino bo comprendre makanisi na été magatu bino bo zomona ki boza na raison yo kanda mundambo yo ka bongo kangisa bo luka conclusion mabe na biso soko tanga mingi atolo bima ka mabe bandi meloka lokwa ya sa bolola yebite atolo bima ka mabe to ndimela été mabe so bo mabiso na te so comprendre mutu tout ana droit na tika ça et pas ça confinement siko pour babi confirmer zozonga pour na yo lubanine parce que biso to vivre na bateau du jour siko to ça to vivre to kufa na 3 semaines voilà na ipso ki nzala ya Congo nanu ya 2 jours etiaka bato bamanka bafamille ebele batambolaka mpe balelaka siko botya ya soki basemaine otangi wana nazongela mpe nazoloba combien de ndako na Congo baza ata na bacongélateur na bafrigo te toza wa tokozala sur 100 ndako na Kisasa presque 84 oyo basanga bafrigo bandako mingi ata kutu corona ntango eyaki te mpo mwana bango na ekola fufu elali ekomi lobi eza pasi loba muta maladi ube bautaki feti bakoki te po oyo atali nango feti eleki ebele nazobisa yo na RDC akutu biso moko tokoti na bandako ata ntango maladi ezalaki te okokuta provision rare balambaka biloko osila mokolo yango soki te na butu nde esili ozo comprendre aloba wana donc ebele tozovivre na Congo na bamankan kolia nano ya kolia ya ndako po bokoka pasi tala kutu biso na bafamille mosu ezaka awa bobimi mutu mutali na fufu na ye ndunda nde ezali po yoka ndunda yango bakendaki wenze te soki ya koko autaka te na kisenzo akotikela biso mopiko na nde loto olambi te yoka barapport tozala na Congo omona bafandi awa boye mama na nga oyo aza na desa kongola po toza na pondu mais ezangi mafuta yoka barapport tozala na Congo awa eza barapport oyo nde tozwaka tomesa nango yaya awo ye nazelaki yo te ya nanga bimokisa ta desa to bakisa na makala po madesa elingaki elemba te yoka barapport tozalaka nango awa oyo barapport na biso awa yaya ndenge eza wana nayebisi yo toza na nyongo ya mama koko ya mapa awa aza na fufu tokopia ye te boluka na bokende botala tozwaka na soki nao na Congo to yoka masolo tokaka awa bima libanda tambola zonga na ndako oyoka makambo moko opesa oka ngai na bano bazaso bafandi bazotala biloko na moko azolekele to ndire ndako bayini ye te bokaboli ndamu kotonda Kisasa eza suya kotonda te kolala sante ya kotonda kake lokwa mokolo ebimi lelo formule kaka okufa te me ozala ndeko olekisa te lokaka neti moto azolia yomoni okobunga tata Kisasa moto akati likwita lieti likwita suka pa silisa donc azokango lokwa souci donc non soki nanu Kisasa to vive boy et bon bopesa biso soki des semaines combien na bato bazaka na mombongo malunga te mombongo na kaka $20 bande uta Angola ou bien na Paris soka sombi marchandise ateke bimisi bénéfice baleli bénéfice fond na wana $20 ezaka so soko kangena 2 jours akota na mbongo wana akwei siko na tos na ebite na pekisite mena zoloba tozozo ba instruction ko pesa loi to dozaka pe tous les batutu bana catégorie vio bino bomenaka te batu misu bana via 1 2 3 4 loi ya poto eponaka te na poto soko za millionnaire selo yo mais côté ko vivre batutu ya poto ba vivre ndenge moko a moins que ça la goldo ya batelaka te de danger po na poto to za boyo ko futa manesengo moko ko futela ndako pe les 30 za bien pour sombi réchaud TV radio frigo ofandi mais awa te to za na ba qualité moko ya musala musu ba ko bengo tam susu ingénieur mais ingénieur wana poste à ta place ma canande pour na ndako te ingénieur ko balabala ingénieur oui mais na ndako mona nazo bana ba vérité to ça combien na mabala ngana mona bimisi bana ti 4 bana éponge à 10 cm te c'est que bana tu ba botama na litoko obetela nai schéma libala nde balinganela mutu na libala nai na kokota te pona panzili bana bango na tala kana musika vie to eba kopesa ba loi na critiquer mutu te na juger te na lingi pays na ngapo to ba congolais
na lingi ba konzi pour faso pesa biso direction ko tambola na mboka to mona bolamu na vie mais ba loi musu boko sango na lingete na vie qui ça tona ba catégorie ba tu misusu bazo vivre na vie mo so ko tali ko lena ni bango moko pe ko mapoko kaka bon boko se bango ya semaine nda ba ko vivre wa bande ko poto pe ba ida bango mikolo yo ezo le kate mututu fana nda siko ndenge ni na ba tu misusu pe na poto ba kabarate na kanai po ba tu misusu ba tinda baninga mbongo ndenge nini ana téléphone abeti tchana tchana bokela ngame o misusu ba lokoso ba profiter c'est la confinance la soki nini wana nini c'est la confinement ici c'est la corona c'est la covid-19 ici là okoze sanga na boy te bien ndimi yango limbisa mais bon ça ba banque ezo kangama ba banque ezo sala ngali bina kende c'est 3 fois ate mingi te na mieti o batina nga bazo ko bangote na bité ko kabela ngana sengyo pété na bika batemite malamu bazaka toucha mo zo comprendre c'est ça pour bandimina ka bato bayo kaka ngai faut mon mutuzus ah lobby c'est attends 30 minutes y aura na souk vraiment je t'encourage je viens d'encourager yo tana na tata on dirait ngana za nyangwa tala soko sana biloba bana pesa ngai sengo na malobo yoki yoka kanga téléphone fanda ko lobi sana biloba batende te o motiver so nani même les camozo va t'affirmer sur yo kiango or même nga tali papa nzi ya nzinzi n'était pas comprendre ya ngwana kwata na vifo bobo ça te boss abonner massivement na chaîne Abisso Lisolo ya Congo vraiment base avec tanti président Bobi Batante na nzela Justin Dembélé na cameraman Abisso Michael Bouchakira très bien boss abonner massivement on a lobby ya ngwana base Vikeba ndeko nanga oyebi chebino côté obokolama mira lupango kwa iya mais kuna batapage minene ba staff ozo ba camarade mindele o changer langage te na sepela na bato ba mitema malamu ata komi na niveau ni abosa na kosunga batu te ba oya ye o comprendre ata na mingi te bénéfice po bino ntiko zaka moninga fana ke de poto na nyoko ma ngalo kwa na nyoko ma na ko ede batu te na suka bino ndebo simba matama ndeba pine silimu pepe bogoyeba saka na vie eba to banda vilelo obi ba voiture bo mama bana na barabara suka na matuko ba koma ko kata na njili ba sala ba mbabola yo saka na vie keba comment on va tout pamba te position mon en état de faiblesse au profiter na moto ndira sili libela le ba ko remonter le ba to faire na banda ko kitoko ba to tanto ba to ba faimo ko ndimate o ba sala pe abia ba betaka to le côté ba suka ba tia kana masola nostalgie ah quand j'étais au moninga tika ndebo pesa na 1000 francs natanga kalizana valera 1k otika na Congo akaratama na livre na mutilo kwa sanya mapa Congo changea yo ça na 9 francs je te commande à 20 combien 20 combien 20 combien province ne ba souté ce qui fait combien de provinces yo tama na kala livre d'or ya 9 francs 26 ce qui 20 provinces et de cortica que nous peser livre d'or no ko taba papier ba sala ngo ba carton ce qui était ça m'a bendé que non na mitra il va peser ba sala ngo banzu po bela kana ko ma livre d'or mali kamge ah c'est ya kala o menenge pesa boy nde kalengeza ah ngoyeba na visonga viva na tane lo longola makamba kala ato saka na mbongo kweya ko beta masolo na oya kala te na place de concordance ezate ba ko chola yo melama on a biso so comprendre nga un jour tel cas positif ko to suke la wat vraiment ça m'a pas mon botika la malam merci à tous. Merci Pasteur John, merci ba téléspectateurs na biso, merci ba Moro ya chaîne ya Lisolo ya Congo, toza toujours wana sans plus tarder dans ko boire libanga suka, hein, na vice-président Joe Batante, hein, akenda ye poto eza pona ye simanda donc asala ba voyage nenga lingi yo yebikaka et puis na pesi mbote à partir des États-Unis na Missouri, hein, na pesi mbote na Food Africa ya Nadia Nzuzi, hein. Et puis na pesi mbote na ba congolais nyonso hein obomesana toujours kolanda biso to suka ka opesa bata poto te mettre opesa pe mbote na ba congolais nyonso ya mboka na biso ba bi confinement toujours bon respecter toujours ba normes hein sukola maboko ko tutana te hein pe to fana na bandako so ebi ko sa okina msala te fana na ndako mais so ebi ki okenda ata ko lukata ma différent na yo bima yeba erni ya kozonga en tout cas to se protéger on se voit à la prochaine toujours na chaîne Abisso ya Solo ya Congo bon continuer toujours ko s'abonner au revoir.